Kusumba Angola, kudia pasi mai kusumba Kinshasa, ngefili kungifa ngeshidala pasie, ngefili kungifa ngeshidala pasie ma kulumuka Yesu kwiza kusalisa beto, oh. Yesu kili na ntwala na betu, Yesu kili na ntwala na betu, makafwili lufwa ye mwana kalenge mwilayi ukalipimbu masoliso imapanji yami makasendili mulonga iyoyo. Ukipesani babima nyonso, ukipesani babima nyonso, akibulakelo ya ntima na nge tata kangula. Epie mwana mama neni. Bien ka yo ti. Oza bien boye? Naosesengaka. Mama nanga vi na biso. Talaka kini esengaka boye ti amo makolo fo ezwaka mwa belan biso evandi to evimba lokola mwasi azemi. Talaka sonanga nini, mama nanga besa esu. Obetisanga boye mende. Sonanga nini, Pierre? Kasi loba te mabe na wana so oza na makambo oloba ekoma bacérémonie. Nauti kuna pa plaisir, obike plaisir awangani. Awangani. Awangani ke donc te wana libéraki ne mikili, donc $600 te, donc makambo tino esenga eza lokuta, obike na regrete. Oyebi te mbongo ekabola famille, aondima te. Talaka mais ya vrai boule azwaki. Pierrette, tunanga nini? Oyebi so nayebi so regrete, oyebi ke mokili babangaka bato mingi mpe tolinganaka te, camarade na nga. Oyebi ke plaisir alobi yo kuna oza parisien, yo kangaka wana uta puta nene oloko te, donc bilamba kotalataka ya ye te, donc bavoiture wana kutu donc akenda ane koluwa ngo kutu oyo bokotaki na flat oyo botikaki nga libanda, kutu apesa bino eloko te, kutu na basika mpo bakoka ata kosomba ata sikre kuna te, donc eloko te wana baniongo kuna na hotel ya batata mwasi basalaka bongo bino mpe. Donc yo so nalandi bien, oloki esenga mbongo na malembe nde okesenga nde ovandaka nzala, okelobela makambo na ngai na Achille etali bino. Moninga amemi bino bana baninga basalaka boye so moi moninga bino na likolo ya gauche, ye mpo bino na likolo ya gauche, mpo ngai namema bino kuna, yo napesi yo libala, ye akezwa $600 akana ete mpo abongisa famille na bango. Olie bovanda bosepela bose réjouir, bolobelaka mobali na ngai Achille ta. Nazoyebisa yo bokeba na masolo na bino buzoba wana, soki buzoba na kombo Achille te, mpo wana bozosimba esika motema na ngai elalaka te. Wana nazo explike kobetela nga maboko te, obetela nga lisolo nini yango? Yo tongi te, yo tongi te. Ngaso nakutani na plaisir, nakotuna ye mpo nayoka soki yo olobaki te. Encourage nini yango? Tobebana nini yango? Yo yaki kokabola biso, atikelanga makelele wana, bapesi yo mobali, mobali, mobali yango mpe aza netina te, okefingela nga. Eza makambo ya vie ezalaka. Baninga balinga bazwa mabala ya malonga, yoka mabala pampamba te. Mwana oyo aka nga linga nga moto na edika bamilio bamilio bamilliard ya bana mama. Nga soki nalobi na yo, yo ozalaka boye mpo na nini? Nga namonaka mingi ndenge kaka natambolaka boye, namonaka mingi mpenza. Soki nde koloba no te, moninga nango oza bien te, oza mabe te, kaka koloba nga nazomona abana kotambusaka bato bayaka ntina bohotele mpona koluka bato, eza normal mpenza. Moninga na ah mama ozolala, fungola miso. Koloba nga nazolala te, omoi baza bana nga namoni mpasi na bango, papa na bango atiki bango banda bomwana, mais nayebi. Bonjour maman. Bonjour. Baikala. Toye mwa kala papa. Rabi, chana kiti mo, chana kiti. Chana kiti. Maboy nanga. Toza bien, kayo moto ozomonana te. Nga kamwe. Rabi. Eh. Ezalaki déjà vu. Chez moi. Mais on a boula bien. Tolobi toza bien papa, toza bien. Rabi baikala. Bayaki bayi na bango kala mingi te. Plus de comment kovandisa mère boyo? Bamere baye bakoti avant nga na ya. Papa, yo tala ndenge yo kotuna, okotuna moto aza no na sola mabere na monoko, yo tuna ndenge. Est-ce mokolo papa talanga mokolo nini yo oya ngai naye koluka yo. Ape na mbala liboso. Eh papa. Eza pe mabe to ya luka nga mama. Te na tino papa na nga. Eza mabe. Tika na tika mama tika. Waza bokilo na nga na lobele nanu moke. So ya malamu to ya mabe. Papa na kamwe. Yo banda olobi ozoya okokoma lobi nasi nasali yo liboke ya ngolo na likemba natia yango na frigo ntango yo oya na, na chauffe. Merci maman. Papa yo oye ngai nasali natie na frigo na congélateur yo oye ovandi na yo awa okamati mpe mwana ovandisi ye awa une semaine. Bino bana poto boza bana respect papa boni osala makambo lokola mwana ya kisasi. Te papa yoka nanu nga liboso ya komela nabimisa nano pema na nga papa eh? Boni boye papa olingi okomisa bana poto moderne papa bino bana poto bazala bana respect eh? Liboso ya koya oso annonce papa na ngai modele nini oyo okomi kosala oyo boye ngai nasepeli yango ata moke te nano ya mibale papa yo okamati mwana ovandi na ye une semaine me yo osisi sisi ye nano papa na ngai asi asili kosukali ntango okoki okoya kobala ye ekosuka ndenge eh, papa na nga eh? Oyebi ke elekeli nga ezali yo Achille moto okoki koloba te yo nde tala ngai papa bokilo na ngai lelo eza likambo otie elongi na se te yo tala ngai na miso mpo mwana oyo ovandisi nzamene ntango papa ne azalaki papa ekokaki kosalema boye te parce que nga naza mama papi faut tosala malembe malembe oza na raison mama nga na contact na yo ke yo nde moto okunda nga yo nde olatanga ozwa mwana nga osakana na ye yango oyo ozwi mwana nga sylvie o sisi sylvie tikaka papa papa Nalobi na yo zala na kimia. Zala na kimia oza na raison. Papa na osimo te na respect. Pamba mama. Tikanga tika. Vanda na kiti mama. Vanda na kiti. Papa. Vanda na kiti. Parce nga na contact na yo. Nayaki na yo mpo na nini naboyi mobulu. Naboyi mobulu oyo okwesanga moninga. Na contact na yo. Nazokoka boye te pardon. Vraiment maman nakoka boye te na respect nazalaka nango envers yo. Papa bana poto. Bana respect. Mère. Papa. Yo yaki na nga pona kabolaka yo boye. Yo yaki kozwa mwana. Oh, telema, telema, telema. Mère. Telema ndeko, telema, telema tika kovanda mabele, telema, telema, telema nanu ko sipi. Mère, mère. Telema, telema. Eh, mère moi kilo danger, mère faut makambo soki botalaka pe. Papa. Tchoko yo, bongisa ba maloba na okoti. Papa. Mère, oyo aza prêtre, ntango aye. Est-ce que okobala ye? Na une semaine wana yo ofandi na ye. Osali pe mabe papa. Une semaine na mwana mabe na nga mama. Ah, aza na raison. Ko yo ozomona te pourquoi? Yoka nga na mama. Yoka na ngo koma te. Yoka nga kasi te mama fanda oyi pa na nga vraiment mama tala bato bazali ya mama pardon. Pardon. Osali nga mabe. Mama pardon. Oko décevoir nga. Te pardon mama. Papa, mwana oyo ya nga. Ah! Vieux Flaski. Yo oza wapi Nzambe? Ole otelemaka lukola mère ata plan mwa baye te. Zonga mama, zonga nanu. Barangeaka makambo na kosilika te. Barangeaka nde makambo ndenge oza koloba oza na raison. Yo kasi na kondima moto asala mabe place nga na telemi nga moninga na ye. Ah! Nalobaki na yo nini? Papa yo osaboli nga. Mère, mère. Ozwa te appui. Babia oyo auti wapi? Papa tika aza na besoin komela masanga te ye nde koluka makambo ya mwana na ye. Mais mère, yoka nayebisa yo oyo aza prêtre oyo flat oboye nango le tourbillon. Donc flat ya blague te. Ba position mère osala boye. Aza prêtre église bato mosusu baza koto. Aza prêtre église. Na kobeta mbata. Yo yi tuna ye te place. Longwana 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 ko. Ye numéro. Oyebi. Bon, bima nanu. Vieux. Na respecta ko parce que oza Nzambe ya maloba na yo. Ça va. Pona yo na tosi pe na bangi. Ça va, za. Bon, maman, limbisa na yoki. Fanda na pardon. Maman bofanda naza pe mutu boyoka na pardon. Reste vanda, vanda toyoka. Vanda mama, kanda eza eloko. Vanda, vanda oyoka nda mama, vanda. Maman pardon. Oza na raison na yo. Maman, ah maman. Maman. Mabe na maman. Pierrette na. Soki bomoni na ye brusquement nasali au moins ba une annee wana ba 9 ba ba une annee na nzao benga te na ye na ba problème moko. Moninga moko to travaillaka na ye azwaki ba biloko moko boye bu na sutumuki mbala moko azwi biloko wana atie na masuwa akiti nango ola akita nango Kinshasa akiti nango na Luanda. Nga pe ko Luanda nayebi te. Souvent tango nayaka ba conteneurs nionso natindaka na maboko no mama yo moko oyebi. Mama nga ko mboka nayebi te nakita Luanda heureusement bato ya malamu bazangaka mboka te. Naye kokutana na papa na nga moko papa Boboto papa Formoso aza na pharmacie na ye ya monene Urban. Papa wana azwa ngai, asunga ngai vraiment. Place nazali, naobondela lere nyonso, Nzambe asunga papa wana, pharmacie na ye ekende liboso. Ata mbala nsima na kolinga natinda ata Pierrette na Luanda, eza nango place te oyo eza so nini te, nakotindaka, nakomeli ye papa Formoso yamba oyo aza fiancé na nga, nakomi adresse na Bairro, na Bairro Sapu, akomi wana na Rua. Donc eza nango facile te na Rua project awa. Donc akomi kaka wana, papa nakoyamba ye et puis asali makambo nyonso. Mama, tokosolola so ya libala. Mama, azala kimia, mwana na yo aza na maboko na yo. Ebibishi nde toya makambo na loyenge ya te, nyonso makambo na loyenge lokola baloba mingi a nali mambo wana te te. Mobali nanga atanga mingi, amuta balogike, alingani mama kele te. Boya biso nga asala makele. Ebongo bino. Nazalaka intellectuel nini ka nauti nde home natangaka. Yo so okata classe etali yo. Tanga tanga olingi te okata classe oyo na classe nini yango? Tanda loba tala bibishika na ye te mpo loba nini te. So omoni nga boya na bacamarade nanga mpona makele, yo mpe nde oyeba ofandaka aline, zela kaka ya na présente oyeba osolola. Oyebi ke soki mpe totali na mpe bien baplace ya boye, faut ozala na mbongo ebele mpona ovanda le tourbillon oyo kaka toyokaka kaka na songa na campus mosika, mais awa eza soki na ma campagne mpe pembeni na nzela ana mbongo ayani. Nase kitoko. Pesa na osaki ala kaka boye mwa badola ezalelo ekomi subu plaisir tozala na mama série. Yo oza bilingalinga, nayebi yo bien, master na ngai mobali yango. Est ce que oyebi vi na ye, oyebi bafamille na ye bien, l'étude faite na ye, olanda yango, CV na ye, tala yango? Est ce que kuna baplace auti ala bandi te? Keba, keba ngai biso ntango ozosala fiere nasisa te bona bandi. Bonga nakolinga avec ata alingi avec esene ya mama bolingo bokipa classe ya nali makambo te. Pardon, nalingi makambo te, nabonanga na boyi. Système ya ezwi ezwi oso tika. Ebongo esali nga na nanga aveugle te, nakomi nanga déjà aveugle siko. Yesu ye bato omobongwana. J'avoue, tu les as propres. La différence est anti-héros. Non, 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 non. Tu as oublié. C'est fantastique. Moi, tiens, camarade. C'est bien, vraiment. Chérie. Oh, bébé. Mon amour. Ça va, maman? Ça va bien, merci. Chérie, vous êtes gentil. Tu commandé, tu sais pourquoi? Oh, nabengi mpona motadi azola. Nga nakomi na bamakasu mpo naza kolala te, likolo bakomi eza kobeta betanga bo mpo nalalaka te, naliaka makasu. Excusez-moi, mais présente ngai ti. Oh, vraiment, camarade de mon ami de France. D'accord, moi c'est Dadi Dikambara. Enchanté. C'est ce qui tourne na tapis rouge. Chef, mais ocommande te pourquoi? Esi nakomandaki, ezoya. Maman, osalaka nini na vie? Naza étudiante na UNIKI, Université de Kinshasa. Naza en troisième grade ya chimie na faculté des sciences. Chérie, ozoyoka quand même ndenge oye na ye. Yo kona te mpo anglais te, mama. Informatique mpe ekoma nango Kisasa mobimba, okokende koyoka gratuit awa, bakoyeba nango fela. Yo kokolanda te te meme ya langa papa. Toi aussi. Ata informatique ya pamba. Ata accéléré, olandi ka. Balinga mpona tosi. Nga mpena naza na bapossibilité te, mais nakosala effort, nalobela mwa quelque chose mpona na mwa bapoche. Naboyi te kotatandela si ça va, ozoza oyo ya poto mpe toza nango wana. Bomanga ndenge mobali nanga bomanga kabo. Tala, yebisa type wana ayelanga. Mama, komela nini? Kende yebisa bango baya na mbuma makomela. Et puis nga nakomela eloko te, je suis mpe dépassé, napema moke chéri, ça va. Soki mpo kozwa obengana te, bakoma kaka na papier. Va chéri. Ah, toi aussi chéri. Nkongo nyonso libanda boye. Oyo omona moi te. Je veux savoir. Ya solo mpe naza mina. Oui, hein, c'est mon ami d'enfance, hein, ma copine vraiment. Tokoli na ye, bon, ka habitude nde kabo biso yanga na ke home na unité. Quoi, il y a un problème? Non, chérie. Non. Écoutez, nayebi te pourquoi nabengi yo chérie, excusez nga. Puisque Pas de quoi. Non, bon, omoni moninga na yo niveau étude na nga nasala na ye, en tout cas yanga eza mpe likolo makasi quoi. Yango moi tozo se comprendre te, au niveau étude na ye eza trop bas. En tout cas nayebi te, kasi basi bolingaka ti. Oye outi na yo poto, oye oluli kaka mwasi boye olingi ye, keba la beauté intérieure, la parure intérieure, yango nde batalaka. Yo olandaka mwasi boye atanga te, toloba mingi te, aoyoka biso. Je t'invite demain à 7 heures ici. Ya ozala te? Non, nakosala manœuvre nyonso na nalongola ya avant. Je sais pas, hein, c'est à toi d'apprécier pour vraiment na sentir décalage, hein, na niveau intellectuel quand olobi. Je sais pas les camarades na ngai, hein. Nakobwaka ye te. Mais tu es d'accord? L'invitation nanga napesi yo. En quelque sorte. Pourquoi en quelque sorte? Ça va. Ozomona ndenge nini makambo awa? Mais mpe awa nga nazoyebisa yo, nga DiCaprio nazotambusa partout po comprendre, oyebake na okini ndenge ekoma système donc ya mystique ve donc nde nayebisa ko kaka keno omoni kotuna lioko oyo eza septième ri, donc eza place moko donc bato ya minene bakutanaka, eza place moko bato basalaka masolo vrai, eza place moko olala te, donc eza place moko bashera solo mpe bazalaka koto oyo, donc bisika oye awa, donc ve yo komona basheri na kolakisa yo bisika omonaka batantine oyo mike mike balobaka français wana, batantine oyo basalaka kino po français epesaka elengi, donc okosentir mpena keno petit DiCaprio mpena azotambwisanga bazone tout petit wana mpena azosala kino mpona comprendre makambo. Mais bacheroki obike cheroki oyo oza nango paye wana lelo, donc eyobike boza mibale, donc yo na moto mosusu, me moto wana ero ozotangi nkombo bakolanda nga na minduki. C'est vrai. Ya soloko, donc wana eza eloko batambolaka nango pa pamba. Eloko tokangi wana, donc bato ka deux na kati eza pa na yo, yango wana ozomona wana ozosala kino bongo ozocomprendre, okoyeba kini bien bien po sentir otambola na basheri, otambola donc ndenge olobaki no mbongo na okolia yango na bato. Nalia mbongo na mbongo. Okolia na bato. Mbongo ezosala mokonzi. Kolia na bato, bato kolia na bato, tantine, batantine, basere, basere, bashera bien, batantine, batantine kitoko, bosepela bana basi, bosepela ya monene ezawa ozofanda na moto oyo aza na mbongo koleka bato oyo bazala na mbongo, aleki bango tuna mbongo beleve pipi. Omoni Didi Kinwani ko aza grand prêtre ya ba grand prêtre, ozo comprendre, olandana mpe ekozala mpe grand prêtre na prêtre mpe azali sikoyo. Didi Kinwani aza grand prêtre, mais ye aza sikoyo prêtre, ozo comprendre, yaka mbongo nga nazoyebisa bino mbongo ezali. Didi Yende, moninga ya Ignace, meilleur comptoir d'Afrique. Susan Vuku Chesco de Landu, Dona Kapeta. Ozomona mpena donc esengi bino mbongo ezali ove nde aza wango aza na bamale nde aza wa mbongo elingi na molai. Ebele boye te, yebi kinwani nde mosusu mabanga ntango ya RDC yango papa. Mais bouti wapi? Ozoleka kotambola tambola papa, bouti wapi? Bankadre ndeze bino. Idéologie eza ndenge nini? Idéologie eza kaka nkento kaka mingi kutu oloba esali okozebingo lokola mokolo mingi kutu toya bana palais touti ndako ne ba grand formateur lambi olambi moto ya Nzambe cartonne ba danseuse nyonso nani nani kuna nde bango tout contre mur. Sikoyo nga sikoyo soki nafandisi bino. Producteur bozwi. Producteur na lambe ye moko na koti. Pesela ye. Didi Kinwani azalaki na temps na ye, sikoyo ye temps eza ya makambo. Ye aza jeune. Papa na ngai, omoti nde eza boye ko otambola. Naza papa te. Tonton, tonton, tokata mokuse, tonton. Nalingi mpe. Tala nga mokolo, ye aza mwana. Tonton mpe te. Ozomona elongi neti mwana moke, nga mokolo. Jo jo jo. Jo, moti nde Jo Dudu, moti nde eza boye ko otambola te tous les orchestre nyonso otambola, sokoki kinwani te, olie te, okolia te molai moko na mbongo wana na Britanniela. Donc batala kokoma kaka tosa boki kinwani te, akolia te. Oyebisa yo boye. Toyeba makambo yango te. Didi Kinwani azalaka ntango na ye esi efanda. Sikoyo ngai nde na ye, ngai nde na ye. Donc mbongo ezosalaka mokusa. Nalia na bato lokola bino. Bolingo lia yango, bokolia yango. Nalingi nazwa l'âme de l'âme na bino orchestre mobimba. Papa te, tolobi boye. Likolo oyo na lunda ezali ngai. Bamasta, bozela nanu, bozala kote obei bei mpe to oza na mbongo me tomona baaction yango soki bino bomela te. Mama, mama, envoye. Lakisa nde koza na mbongo, tomela, tolia. Bana na bango moko. Bamasta na ngai. Tala ya comprendre. Tala ye lokola comprendre yango tozobanda ye lokola comprendre nga nazobanda na yo. Yaya, tomela, tomela nano. Tomela nano. Oyibi ba arc ezinga mbula sika sesongo azala bapapa de yo nayaka na Bundes na Allemagne. Toyebi bango nyonso, papa, bakokotaka biso. Moni Mutetela na Londres, Kina na Londres. Donc bazali bato moko nga na nkadraka bakenda mesiko nga monosimba bango deux fois te. Jean Baptiste Kabango, ngai nga mona nasala bango. Donc mpo nasala bino facile, lambio lambio na bino tokosolola bien. Esupika nazwa lambi lambi, tokosola nano na ye yango atikeli na kati idéologie, ocomprendre ngai. Lunda Lwanda ezali ngai mikolo oyo, Lunda Lwanda eza ngai mikolo oyo. Ata sala keba, bofungola bato, bofungola batoi, bofungola miso, bozolala, bozolala. Bazolala, bolala te. Longola na ekoti nana ta. Petit yo. Olingi olia mbongo te. Oza mbongo. Apambo lere bokotelema awa. To déplacer pe, to déplacer. To déplacer. To déplacer. To déplacer. Bolia, bomela, bolata pe. Te, kolangwa te. Bomela, bolata, bozongisa na ndako pe bandima ke bozalaki na moto. Ya solo, ok. Bakino na kini nde yeyo. C'est bon, c'est bon. Te moi scandale po ba sentir pena ke na mbongo ezali pe. Okotika, okotika bino. Oyebi biso na ngai en principe nazala kobonga makambo ya poto taille na yo na petite fete na yo e permettre tolingana ngai na yo verite. Oyebi eloko ya prochain nga pana elongi ekokani neti kaka grand frère na yango azala na Suisse bastonne kaka boye bastonne. Chérie, voici l'homme, c'est là mon cœur. Nasengeli moko. Quoi chérie? Tolingana plus. Nasengeli te bamour apa pamba na biso na pluriel. Plus plus. Mama na ngai ye na suki na nga apocalypse livre suka bible. Oyebi nazo manke meme maloba koloba. Ouais, te kende kolanda makele wana te. Hein? Biso na poto ekipaka nango te. Bato bakotalaka na bango boye c'est rien. Oyebi soki Nzambe apermettre, moi j'ai beaucoup étudié. Nazoluka emploi, naluka emploi toujours, naluka fo nasala na Congo awa. Naza mpenza na makanisi mingi ya kozonga poto te. Ozongela so mosala soki okela ngai te mokolo yango ezalaka je t'aime jusqu'à ce que la mort nous séparera. Oyebi ke boto eleki yo motu po aleka boto fo aza demon namona osuka. Eloko nakosenga mpa na yo na vie obota te tunanga pourquoi. Boto mpenza tosangisa kafe ole te totikaka. Yoka susi nanga mwana mo donc nalingi te na vie obota autant obota na operdre ntango bato mwasi aza na zemi zemi ekokisi 9 mois akende donc ntango wana nyonso na banozala na nani. Mais tu seras à mes côtés obanga nini yo nde eh mpo na lokola bebe boye ndeni kipoto kaka ah bino nde bolekisaka ih talisana mpa na poto boyebanaka bolalaka na parfum place basala yango bazwi bino badindisi yo na kati. Écoutez chérie, ah, te. Écoutez, en Europe il y a presque tout. Donc makambo Nzambe asala na mokili nyonso eza kuna mama. Yo na nga totia mafuta moko mais tanga ekai. Mais c'est clair, omoni biso na poto ndenge tosukolaka, ah bino bosukola ozwi katini mayi d'abord eza ya kokoka te. C'est pas vrai. Biso na poto soki osukola obimi na, na salle de bain okokotia boye osentir eloko te. Mais ici ata otiki kosukola ata asali 4 heures du temps soki otie boye okosentir ya de poussière. Ah, nabona nga est ce que pa nango kuta ya poussière nabona nga nabona nga te wana obebisi masolo nabona nga nabona nga nabona ngai. Mais pas liboso tokobota tokopese Sandra Itonga Sukali. I Sandra Itonga Sukali. Voilà. I tata Nzambe oza mwasi to mpo nanga libela mwasi to mobali. Te nga na souhaitaka Nzambe pour la première fois nabota mwana mwasi mpo akola noki noki. Aza café au lait. Ouais, effectivement. Maman nanga toningisa mokili. Ouais, et puis je ferai nécessaire. Hein? Bakennedy Mbala valongo wa Suisse aye na Kisasa pour na mariage ya ngala yo. Il fallait ka oyeba evi Kennedy na pa yebana. C'est tout à fait normal. Qui était? Eh, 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 pardon. Eh. Omela te. Voici l'homme selon mon cœur. L'homme qui fait troubler mon cœur. Eh, mpo namonaka nango ebanda kala te o. Eh. Chérie, obi na vie. Ah. Donc soki okutani donc ndenge ngai nakosengaka Nzambe mokolo nakozwa mwasi na ngai ya vie. Yo eza mopanzi oyo Nzambe alongola. Vraiment, hein? C'est clair. Oh, mpenza balongolaka pa Adam. Wana moto akocontribue zoba mosusu oyo excuse nga na terme mais aza niveau na nga te surtout étude na ye en tout cas donc neti nayebi te même gardien akotaka te. Bongo yo compte ata yo mo. Babi celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Oh wana aza insensé. Akobala nde ndako ka yo mpenza eh ngai ye. Yo na vie okontaka obota bana boni? Eh Ziana ata deux hein. Mwasi na mobali ata deux. Ah non. Francine kasi sikoyo mpe te ata na teste. Nabolanga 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 nabolanga. Nalobi dodo band nakobenga ye nayebiseke non banda nazwaki baproblème na poto donc enore kasongo ya koyoka ye bibish bibish olinga kodadi tanobe bibish nini eh bibish yebisaka nini bo makambo ezawa depuis comment afana dadia tela makambo ya bibish yebisaka depuis kofana nini nayaka mpe songe oyebi nga bien natombokaka mabe nazika dragon virunge ya permis tokolaka nde bo virunge ya permis na bomwana obotola ye nga maître bino natikelaka yo ye ti akenda Hollande boni boye nala moninga na yo te nala mbanda na yo obotolaka nga mobali Daddy, Daddy, tu choisis. C'est elle ou c'est moi. Daddy, chérie, chérie. Écoutez, alobi boye, écoutez. Nazwi kaka dragon ngai. Nazwi kaka dragon kaka na ngai te. Non. Boniko, nakoyela osonge na émission. Nakokeme na Chérie, chérie, il ne faut pas parler beaucoup. Saka na ngai te. Obotolanga maître Bino, nalobaki. Chérie, s'il te plaît. Restez calme. Yebi te vengeance. Écoutez. Ça se mange à froid. Oyebi yango te. Écoutez, écoutez mon amour. Ya likambo ya niveau. Ya likambo ya niveau. Chérie, Yo na ye bokutana te, bokutana te. Chérie, restez Boni boye. Restez calme. makambo bolingo classe ezalaka te bibish Calme, chérie, calme. Donc botela nde misu. Soleil. Mpe tofandi na biso bongo to ndadi misu. Soleil. Bibishi boni koyo isi ya ikivela si ya fomo misu kwaka ba Eh, fula yango balandi nga. Chérie, calme. Yo pakola. Bibishi Tola mwini biso mobali. boni nini asanga. Eh. Classe outi to nini? Eh, eloko Yango te. tina naloba. Naleka na niveau d'études, je suis Chérie. ingénieur. Eloko te. Bwana wana. Mais non. Bwana Elle a quitté ce lieu. Ngolo. Zonga bien te. Ozonga bien te. Ngolo. Bibishi zonga Restez bien calme. te na regretter. Zonga bien te na. Soleil. Bibishi yeba moko fa camarade mabe. Libalo ya. Na camarade na yo te. Na camarade na yo te. Soleil. Nde bakosaka poto. Soleil. Landa poto landa. Akosanga ta yo te ya solo. Nazo koloba na nga te. Noko pe te mato koloba na nga te. Koloba na nga te. Alobi na yo. Kende na obengela Honoré. Bibo. Akoyela awa. Non, non. Yebi Honoré Non, non, non. Eh? Je ne peux pas- je ne peux Boni pas boye ko. Bibishi yo oyebanga bien te. Boni boye. Ozoyebanga bien. Tuna bobe. Saka na nga. Soleil. Eza bongo. Bibishi yo na nga ta poto ozonga bien te ozonga maquillage ebele te Soleil. ozonga. Eloko te bona ngo na Chérie, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Kende na yo. Tokanda français tokota anglais boni ko okoka. Okoka te. Soleil. Eh. Permettre, Yazali, Yazali, noir. Banda nauti poto na ye Pas de long discours, elle doit sortir. Nalingi na nga te. apakola eloko te Ah. s'il te plaît nalingi baproblème te Akende kaka. Akende meme kaka. niveau ya betide te Écoutez, chérie, Bon, akende écoutez. kaka. Akende. naza mpe na écoutez Kende na biso, kende na biso, kende. non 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 Kende. Na ngai mpe na biso kosaka na ngai. Eh. Nalobi na- nalobi na- nalingi baproblème te nalingi baproblème te okende okende nabeti yano te Ferme. Dis, nakobeta kosala na nga te. Qu'est-ce qu'il y a? Dis, Duna, dis, sortez. Je dis, sortez. Keba, lelo nde suka. Ozwi yango? Ah! Mais oyo eza bilele, faut kobimisa yango mpena kopresente mpe mpo bilele ya solo ye awa. Mpo nga nabetaka griffe. Ozomona basket oyo ya Hugo Boss. Bongo chaussure wana ya comme les garçons mpo ah! Ah, connaisseur biso badika privé oyo ozomona yango oyo balukaka congai ve yo nde osukisi bacongai. Oh. Ah. Ya musuku eloko balobaki na ngai soki ya musukro quelque chose comme ça, bajaponais moko boye akenda sango atongaka bien, ozwi yango te? Nene wana J3, ba J3 o banini, bakazamoto trouve. Moto moto tata moto. Wana donc deux fois te wana sikoyo moto aza koya nango oyo nayebi oyo mpena. Donc soki obi bando otala awa mbati oyo mpe ngai mwana mpena te koyeba kopona bongo yo fo meka ngo lelo mwana moke mponga ningeli mabengo mwana moke mponga na lelo naza loba mokolo na ye ozobima mwana moke nde lelo mwana ozobima ngo lelo mpe kotisa oyo elongola wana eza bamoi te, ozomona moi te, oyo eloka solo ozomona mpena. Donc bagarçon mokolo bazobeta, omoni nga nabeti yango ya kilo nango, soki obeti yango ya pepele. Pepele. Donc deux fois te mopepe banini, donc ozwa mpena mopepe, ozomona yango ya crime loso oza mpena bozotala motu tour omona okisa ye. Leki na ngai nango bengo leki, donc nga mokolo na yo nazoyesa mpo bango babenga yo tonton. Sikoyo tonton petit, donc ochange omi tonton petit. Petit tonton. Yango wana kisalola bakokufa te mpe betango na mbato bakisaka likolo wana po eza makambo. Oyo na te likolo. Cango eza makambo bamona te. Oza vrai. Ozala vrai vie. Zela, zela. Bazoya te, nga nazotala bango, bazoya te. Kotisa rapide, kotisa rapide, kotisa rapide, kotisa. Esimba, tala, surveille kuna. Azosimba, azomona bango, lata rapide ve yoka nzoto nzoto forme bana ngai bongo na se pena. Donc biloko ya Michael Jackson tanga mataka liboso podium, yoka babiloko ya se pena awa esimbi nzoto ve. Démarche, démarche ezala ndenge démarche, démarche. Ozo comprendre yango, soki otali mpena bayuma, ozobude na ere moko mpena, donc ozobwakisa ngo ere moko mpena, ozo comprendre, ozotala bango na fasi, ozobina, ozobina te, ozobude kaka ozosilika lokola ozoseka. Ere moko mpena obebisi fasi kabu, donc ozomona motu te, yango wana ozopanza, ozoniata Batika biso. Batika, batika biso, batika yango, bakisa lisusu vieux petit, petit vieux. Kotisa lokolo, kotisa lokolo, elongole lokolo te, longola yoka sino bakisi yo likolo, bakisa mpe petit vieux, petit vieux. Biso bagarçon soko na kini tobezaka nini, okotisi mpe na oyo na kati. Donc Donc yo omona système okozala te. Te, te, tika, tika kolekisa lere, tia nano oyo, tia nano oyo. Yango wana te mpe nazotya yo, olakisa bango mpena lelo basekaka yo ve na bino wana aza toro kota forme lelo mpena, donc olakisa bango kende yo oleki bango. Parce que otikela seka ezala bongo, tika yango, tika yango. Yoka bilengi, yoka bilengi ve bilengi ve, faut tokoaffronte ve. Andima yo. Faut toaffronte bango ve, toaffronte. Osala moninga na yo, bayeba, bayeba peti na ngai, bayeba, bayeba, bayeba. Sanola bango mpe, sanola, sanola bango nyonso, baparisien tu kosanola. Akolongwa na nzela peti, longwa na nzela, laissez-moi la route. Nini yango? Tala, ofimbani fimbani, bokufeli sipe likambo ete olobi mpe mama toyeba bango nini yango. Masa. Ofingaki ye? Na ngai nayaki ndoki. Nayeba soza na makambo na ye nayebi te. Eh, nga mpe nabeti na ngai yo te ya masta. Po biso tomesanaka so tokutani na biso, tobeti na biso masolo, yo oyemba moko, olieli ni koleka vie beaucoup masta. Bongamaka ti. Masta. Nini? Lobaka mpe kasi problème ezolobi mba otoya mambo osala. Masta tika. Obike mokili eza mabe. Eh, d'ailleurs oyo. Eza mabe. Obike sosali moto malamu na mokili donc sukasuka donc moto awangano kaka. Eh, omoni ye ngai apekisa na ngai bipesapesa zwi ya mbongo kokepesaka dadio olioya toyama na biso malewa na biso tolia bu te okepesa dadi omoni dadi aza lokola juste esongo mobali oyo baboyaka ye te eh. eza makambo bolingo te tika na biso bike na regrete camarade nga na osita ya tolo camarade nanga camarade nanga nzoka camarade mabe camarade mabe plaisir atala moko moninga nanga mpa mobali na ye nakomisi na explike yebaka bolingo nga azalaki na ona dadi obike na ondima te ke dadi tasali nga makambo na ondima te na bapasi na bisengo na fai na dadi kasi lelo dadi asali nga naokoka te perez naokoka te pomona position nga kuta dadi na fi wana mama bibiche asali nga obi na regrete na ndima te bibiche mais fo mona position nga akute bibiche na dadi bike nakoki te na sali tozaka na place ya tozalaki bike perez naokoka te naondima te bibiche bibiche na moko camarade na nga te. L'ami de mon ami. Omoni e mokili eza nango mabe na nga moto namemaki yo omoni e nga namemi yo nga nakotika kosala eloko ya bongo te olingi kaka l'ami de mon ami. Yo kutu tika na yo mama Pierrette ye akoma kokima biso akenda kozwa camarade na ye wana ye oyebi te bafrançais moto ya logique omoni olande bafrançais oyebi te bana français bana nde bakimabecamarade ya bomwana ye elekaka nde kindeko okuti bango mpenza komona na position boye tikaka boye moto osali mpe eloko te masa neti nalia dadi neti namela bibishi nayebi ngai nalakisaka baformule wana so okangi jo na yo mpenza kuna momo telemako obeta mpenza biloko ya boye masa kuya te sika o mpe bana makambo yango te sikoyo otiki azo vivre alobi na ngai bebebi ngai na mwasa niveau na ye te bebebi ngai na mwasa niveau na ye te omoni Yaya! Osala boye kwani? Ata kutu oh, musicien soki ya manda chance akosimba tozosala orchestre te ngai moko doki chargeur makambo te. Papa. Papa. Olati sandale ozobakisa chaussette moi te. Papa, s'il vous plaît, otumela bino. Mama ya mokusa partout partout. Kwanza mundu. Papa, s'il vous plaît, monsieur. Monsieur, s'il vous plaît. Simba oza chéri. S'il vous plaît. C'est direct des magasins. Mais boza nayebi te, boza éduqué te vieux comme. Botanga te. Moto azobenga bino bozo répondre te pourquoi? Oh, oyebi makambo te, obenga te. Soki okokaki, soki olati lokola yo esere elamba oyo oyo ya pamba eloko likolo oyo soki biso nango tozwa ngo yango ozoteka yango koma ezongo na bazoteka biloko awa eza nde ya eyebi kaka bandogosi kaka bazobeta bilele mpo ozomona wana na se oyebi prix nango mpe bile bilele bile bilele azokoselanga ata chamo wana yoka ya kala ya seri wana mpe Bashama baseri wana. Po musique yango faut tomeka mpe. Ah mais à part ba danse so yebi. Ah mais ba danse so yebi. Kwanza mundu awa. Iki wa mukusa partout partout. Kwanza mundu awa. Iki wa Ali kwanza mundu awa. Mera ngai. Parisien tongo koya wakota lokola wata. Ye moko azobaluka. Mbangu baza kokima. Dika. Totie bango contre mur. Ya makwanza. Mur ya makwanza. Mais attention. Sala attention ba petit wana soki ba récupérer situation. Hey. Biso tozalaka te mpo bazaka grave na baluku. Bango kotwani oyo eutaka kuna epai na bango. Hein? Sala attention bayiba biso te mais biso toyiba toyiba bango. Comprendre hein? Ah bilele. Vobile bilele oyo olati boso obimi na nzela izero komona basheri nde bakolinga yo ve olinga osalelanga mwa sha moko ya bobosana lisha wana asalelanga ve yemelanga mwa nzembo esala ata mwa peti na yo banzembo ya ntango ya kala ve. Yoka sika musicien. Lisango mpenza soko soki lisango kaka boye lokola bavie Rochero, bavie Noa Makadi. Oh, Marie Cécile, oh, mwasi oyo nalingaka eloko nakokufelaka di bambanda mingi bakokutana. Nakoki kotika yo pe distance te, zuwa elekanga na motema. Le grand Dulemani. Nga mona kozala tala. Zwa biloko tokota. Zela tokota. Toke toke. Mais olowe na ngai te tala ndenge ekomi. Awa. Eza look kaka. Look taille base te. Okoki mpe mwa vile koto asimba koto donc bamona pena taille. Na matcha te. Te ko matcha te pe. Ah tika yango boye kobima mboka ti. Ekita yango moko. Yango moko ezalaka kaka boye te. Tambola sikoyo. Tosala kundi oyebi libata nde atambola kundi. Boye pena ata pena mobomi. Subak. Bon, yango wana voilà. Voilà. Yango wana te. Na boulevard moto atelema te. Batika. Batika yo. Batika biso. Batika biso. Ah! Koloma! Achille! Achille! Oh! Wilson. Omoni makambo nolukaki. Mais vie alunda na fâché. Vie fo mona makambo na bino ya bilamba pampamba bozalaka nango. Vie akomi kolata soki biloko nini. Aza koluka yo kuna. Bokende kobunda makambo na bino wana. Vie alundu wana. Mais vie alunda wana alati yo okoka ye te okoka nani? Vie wana azalaka mwana lunda. Mais nazwi promotion mwana lunda. Ah wana kofingisa bana lunda oyo. Tomona ba Didi Kinwani ba grand prêtre tomona. Aza kote oyo tokoki bibilo mona. Tokoki discuter makambo na bino pampamba wana bokotaka ba bêtises. Nayebi Kinwani, nayebi mutu mosusu. Ah nayebi Didi Kinwani. Nayebi ye. Tokoki kasi. Aza wana. Na bino yaka na ça se maîtriser. Na biso se maîtriser, se maîtriser. Wapi wapi? Zaku afronter. Oza te lokola moto azokende kobala lelo alati lokola moto akende kobala biso tokobala te biso azobela yeyo te oyo moto amalaki te yeyo tozokoka makambo te kanga monoko fungola kadena lelo nini biloko ya solo lelo bongo otivua tozolo bango na seboyebi soki banani mosusu bazokende kobala awa biso tozobala te lelo eza weekend donc tozolata mpena sape nde okotisi bagriffe eza te kolatela biso soki lokola moto azobala tiaka veste ndeko soki boye mpe boye nde boye demarche demarche wana mpenza yango osanoli mpe na nzela ozotambola ozosandola kaka otambola te soki peta ozotambola sanolaka tiaka biloko. Dadi yaka yaka yaka. Ah, tokende wapi yo olukaki bitumba ye wana te moto aza na espèce baswanaka nde te yo bon biloko alati eza nini ndima mpe nini eza nini aza na coin moko mozela ba biloko yaka yaka osepeli nango cette fois-ci alati biloko na ye yaka ko dadi yaka kende bunda na ye te ngai nakomi mal à l'aise bazosala nga batapage inutiles osepeli na ye Alati nazwi baforme aya ndeko na poto. Mais ce petit là, je ne sais pas. Petit hein? Il est malade ou bien comment? Wana petit obengi wana petit. Wana petit forme petit wana petit petit oyo mpena na kati ya laboratoire mpena esika basalaka. Adidas la production présente les mages de la rumba, Elba Top 1. Dans un nouvel album, Okure Keke. Okure Keke, la rumba en vraie grandeur. Écoutez Okure Keke, le nouvel album signé Elba Top 1, chanteur de charme. Okure Keke, Mosala et Bandi, selon les chroniqueurs de musique. Okure Keke de Elba Top A, exclusivité AS Shop à Villeneuve-Saint-Georges. Okure Keke, sagement dosé pour vous. La vraie valeur de la rumba africaine, Okure Keke, Mongongo eningisaka motema. Yawe na ye. mpasi Nasalaki mabe Nkolo naye kobondela Motema mosuki elikya se na yo papa Makila esopani Nkolo koboma banguna te bazala bamona ndenge nakopumbwa likolo. Oh, Yesu, Yesu. Bamoteki na Yudas Yango azwaki nkembo. Yudas escalier de gloire. Banguna banga bakufa te oh. Black Pearl, chez Marceline Moukoko, rue des Navigations numéro 23, 1201, Genève, en Suisse. Téléphone 022 738 54 70. La spécialité des ventes, en gros comme en détail, des cassettes vidéo, CD, DVD et autres produits cosmétiques. Tout pour la beauté de votre corps. Vente des tissus africains, wax, super wax, basin, métrage, maquillage, mèche. Avis à toutes les boutiques de la Suisse. Désormais, votre point d'approvisionnement, c'est la maison Black Pearl, où il y a l'arrivage permanent des nouveautés, vidéoclips, DVD, sketch. Black Pearl, des véritables perles chez Marceline Moukoko, rue de navigation numéro 23 à Genève, en Suisse. Toza bien à l'aise epai na yo, mama Marceline Moukoko, na Black Pearl. Oyo ba perle d'or. Black Pearl. Yaka yaka mais kopeti akomisa ndenge bosasanga livre mobimba pene makambo na yo classe makambo na yo nino banda mpe ozwela nazomona mpe peti yango kama malili yaka yaka tokota na kati yaka yaka eh, yaka Aya kuna te. Ah. Ah, bakoto oyo. Nakota. Bongo toleka. Eh, Yesu. Tata Maria. Yakokita, yakokota mpe nafongoli frontière, yakokota tokende. Aya awa. Awa. Partout, partout. Mundo, mundo. Ikiwa. Partout, partout. Bima, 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 bima. Bima malembe nde. Biso mwana chez bino. Tala. Faut comprendre tala ba mikolo proverbe mo ba mikolo baloba. Mwana moto asimi munduki batunaka age na ye te petit na ngai. Jusqu'au simi munduki. Ngai naza na minute oyo pena munduki na ngai nde eza yo. Moto age aza te. Te mwana yo mama mama te pwana. Ashila masa na yo. Nani? Do yo vandi noko oyo provoquer motema ya Achille esika elaka. Biloko mosusu Achille. Achille. Nga na mokolo na yo. Oh toro tala bino oyeba. Nayesaka mère na bino, nayesa mère na bino bino ba tonto ya catalogue nde eza biso oyo. Yo mutu ya catalogue. Asukisa te. Bima bima bima. Nakosokola mai mpe na gere. Nga masa na yo. Bima bima bima. Mère na biso obetaka. Bima. Olinga Achille ya amona mama kono bilobela pamba pamba bongo. Bima. Ah ninga te na kolala ba mère na bino akuta ngai. Soza mwasi. Nzambe. Bima na soki mpe dikapo oyo soki bolingo na ngai bolingo na nde ngai camarade bima na te azomona ngo baje na oseso baje yo menga na oseso baje bima bima bayokanisa mbula ebetelo epa na biso bima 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 na mama biso ogangi na nga te ashila Bolingo petit na ngai soki eza Achille yebisa ye aza toro. Alors, gardez le petit garçon aza na taille te oza kolinga ye. Alinga ah mama donc ti ozomona ngai awa ko nayoki mawa trop eh, ya solo Pierrette 24 commune nyonso eza kotambola aponi age te Mama, na minute oyo batelefone ngai epa mwana ngai azalaka na Paris, Wivine Songo. Ebe mwana asambelaka mingi akokosa eloko moko te. Ke mobali oyo Achille ko oyo azolinga bala ye Pierrette. Bakangaka ye, azalaki kutu na boloko na kati ya Paris kuna. Soki aza na Kisasa, barefulaki ye. Mama, fungola miso, ofungola miso te. E alinga nayoki mawe. Yo kasi Wivine Songa akokosanga. Fungola miso, nazoloba na yo. Ndenge mpo odindami kuna lokola oso ozwi bozwi, ekobalokela yo mama. Eza mama te, eza ngai Pierrette. Hey, Pierrette, boni Achille, mama aza te. Bapesali miniti boni? 5 minutes. 5 minutes, eh? Pati na ngai, tala motu mpe nazolela mobali. Ah, ngai so bazalaki ata 10 balibala boye, kasi kongo ebongo nanga nga moko. Ah, oyo nazolandela bolingo. Pati na ngai, Londres mobimba basangisi mbongo, bake pa mama Pigeon na Londres, batie ye mbongo, babi pesa DiCaprio babala petit Piepi. Oke lisusu na Swisse na monde. Ah, se na ngai Dina Sol azwi lare mpena, donki atie DiCaprio. Ah, bolingo mpo nonyo kolanga. Yo okola te, so ozolanda ngai, okokola na yo te. Bana age na bazali. Bana quartier mo. Okindoki te. Ta kende, kende, ngai na ntango oyoka te, kende. Tosani. Nandima oza na nini? Na ondimela o nini? Na ondimela te bembe parce que na ondimela nini? Ah, tala mpenza, oyo eza catalogue, oyo eloko oyo. Oyo nde eza bagaso tai nde. Kizaka. Petit na nga, okomi na wana po ashi te, petit die. Wana po ashi te ko, petit na nga. Ya petit na nga, yo zo bule nini? Hein? Garçon nini oyo obenga na nga Achille, Achille? Achille nde nani? Oyo mutu libumu lokola toronia. Eh, yo okota simple. Yo ba garçon petit na nga, omona ba taille pena, donc oyo bazwi pena tonto, bazwi DiCaprio, batie na catalogue, bazwi mutu lokola Achille. Bazi so mona batia mutu ya libumu na catalogue. Ezotanga na papier, omoni batie bata libumu to bata minene. Faux chéri. Alongwa kaka faux chéri. Nandimi na ki faux chéri na ngai, mais ki faux chéri na ngai pa jo na ngai façonnable. Petit, ondimi kaka te. Na ondimelo nini? Dieko, petit na ngai. Yango alesa nini kondeko? Talaka ye. Talaka Achille. Ndimanga konde. Na ondimelo nini ngai? Tala, nakoyeba mbongo nyonso ya grand frère ya nani, ya oncle na ngai. Anelo te. Nakoyibe mbongo. Anelo te, oyo ozonga makolo. Eza mpona biso vi. Baloka o te mpo na ngai. Omona ngo basi. Mwana lunda, mbongo mwana lunda. Otambana bepenge na nzoto, mais ozoya ozolinga motu aa na foi na yo te, yo obanganga te poani. Nyonso mpona bolingo, peta boma nde soko nakufi, komatika bolingo ekokomama na kati ya bakaye, ekokomama na bajournal. Bolingo moto osalanga. Achille oyo kutu baere Achille ayakende koka bima bima bima. Oza bilamba no salite salite, soki oluka atambolaka bagarçon boye, aolobelanga nini? Obima nanu kwa na nyamba jete, ozomona bien nde naza boye, naza na mare na biso aza na déplacement, azoyaka ya siko, mais ozoya otelemelanga awa, aoya kobeta jour wana atalaki yo tour oyo akobeta yo mpo ye asalaka na ye. Bazela, azokende, aloba ata liloba suka. Bolingo, bolingo. Bata mokili. Tokolinga lokola Achille. Achille aza na nini? Bolingo nayelola kolela bolingo na ngai. Moka nde na ndo oyebi so na telefone kifa tosolola, tosolola mpe banda otenir kaki nayebisa yo moi na telefone mpe mambo simba ya bien te. Bon, nayebi te elo naye nayebisa yo. Ça fait un bon bout de temps tovandi, toza ensemble, c'est bien. En tout cas, côté love epesa nango bien. En tout cas, tu as 10 sur 10, voire même 11 sur 10, mais eza lelo moko ezosalanga mpasi. Je t'observe, nayebi te, oza na bagage intellectuel moko en tout cas bombé, assez bombé. En tout cas, richesse intellectuelle oza nango, mais à te voir, à te regarder, c'est comme si ça ne va pas dans ta vie. Nayebi te so yo mo omekomela kovandi mpe oréfléchir nanu vie na yo ezalaki ndenge nini, outaki wapi, okomi wapi mpe ozokende wapi. Natalaka yo, c'est comme si bilamba ya likolo kutu oza na kaka mibale, tolongwa no basinglet, basous-vêtement, parce que là, en tout cas, bana poto boza na top ti oya na yo oza nango conteneur. Mais bilamba na yo so olati oyo te, olati chemise na yo wana mosusu ya maboko mikuse, ata yo moko. Bon, nayebi te hein? Na vie omoni vie nde eza boye, esukaka awa. Après la mort, c'est le paradis ou l'enfer. Alors vie oyo tozo vivre awa na se, il faut to jouir nango, parce que na lifelo mwasi ya motu na mobali ya motu azalaka te. Na lola mpe mêmement tokokoma ba ange te, tokokota kuna. Sikoyo mado na mokili ya Nzambe yango, biso mibale tosufraka kaka boye, tokoma lokola toyaka kotika bato mosusu te. Nga ti namonaka yo, je te vois en costume, en futur cadre de ce pays. Moi, je me vois na robe ya voile, nazolatisa yo nini, alliance, yo mpo ozolatisa ngai. Sikoyo fete yango toboyi te, ezalaka ya un jour, mais ata yo moko tovandaka boye, totalaka baninga mosusu et puis bafamille na biso. Papa, yo umeli na poto hein? Nous sommes africains. Awa ndenge ezala na boye, baparent na nga bamonaka yo, bazelaka mpe un jour honore ngai mpe. Ata yo moko, mais moi, tu es un homme, tu grandis, âge okomi nango, tobalana te. Yango ngai amoni, bon, je sais pas hein, c'est à prendre ou à laisser, mais ngai ma namona neti ata Jésus yango azalaki entouré na bamarie de Magdala, basi ebelebele na pembeni na ye wana. Ozomona mpe so otali vie ya basi wana, Jésus akopusa pembeni na bango te. Ti balobaka ke boya kaka ndenge boza wana. C'est pour te dire que ah, so omoni ke na ndenge ya baprière, ntango mosusu baprière oyo osalaka na butu, nayebi te soki ezalaka ya lolenge nini, kolela na yango olelelaka Nzambe, Nzambe, Nzambe. So omoni na oke moyen te, papa, koyoka soni te, tuna ata papa wana, koko wana oyo mwana lunda boye boye, tuna ye, ye azwelaka yango ndenge nini. Eyebi balobaka, nayebi te, mpo na bato batangaka Bible, nyonso esalama na mokili, Nzambe nde moto apermetaka yango. Omoni ata Lucifer wana, tolobaka soki Lucifer ye mpe awutaka kaka na lolo, adesobeyisaki yango, Nzambe abenganaki ye. Mais nayebi te, eza neti tozwi bachauffeur mosusu, yo wana soki baprotection te, mais basi bakufa kala. Okomona mpenza voiture efinani nango, bino ya passager bokufa na bino lokola bolingi na bino komibatela te. Balobi: "Aide toi, le ciel t'aidera." Amibateli na ye, omona sote abimi soki wapi, azovivre. Sikoyo oyebisa ngai, nyonso wana Nzambe kamta permettre te, mpo soki alingaka kufa mabe nde molimo na ye. Pour te dire que yo kovanda kaka te boye, ovandi ozeli mane nde bakitiaki bana Israel te. Ozwi neti soki totali bien banzete nyonso, Nzambe te moto asala yango. Bapapa wana basangisaka, azwi lititi ya manga, azwi lititi ya soki avocat, soki nini, je ne sais quoi, asangisi, eboti, esali eloko mosusu, apesi yo. Ekosala olingi oloba nini? Bon, ngai naloba na nga kaka, soki tokotrouve na biso ata bato wana oyo basalaka ke bafulaka bato, mpo talaka. Kofula, c'est quoi? Bapesi biso kaka mwa bikilakila mo boye, mpo mbongo eya nango, ezala nango mpe ya makambo mpe ya kobanga nango te, mpo baoyo batongatonga bandako ya minene. Eza problème te. Soki yoki okozwi oye nango, eza mpe na bénéfice ya biso mibale, eza problème te. Vas-y, kende koluka yango. Soki oye nango, tobakisi mbongo ekoti. Biloko wana ebongaka yo nde mobali, yo nde ozalaka diololo aire moko, yo nde moto oreprendre les choses en main. Ata yo monani akoya kobala moninga, yo te moto opesa dot. Oyo ekomi le monde à l'envers, je sais pas. Yo nde kende, soki olingi ose faire accompagner na ngai, biso tokei, ozwi ngai na bombi secret, mpo biso basi en tout cas secret na songa liputa, moto akoyeba na ye te. Yo nini yango boye, okomi aveugle? Naza aveugle te, mama. Bacamarade no bakomolekisa yo, camarade no nakanisa nini? Mama, ake kofingela ngai Shile mpe. Ngai na edika bino bongo. Camarade yango nani? Mama. Mama nazanga kombo. Mama no, yo komisa pire. Oyo omona so aza te, neti tovivre te, po modele afingi yo, afingi Achille, afingi nga, afingi na pauni. Moto alobaka ne kutu te, abi yo kokani na yo kutu na ye te, mpo ozotika ngai nakende bilingalinga, natambola-tambola. Yo kutu ndenge oza wana, nalandi na nga kaka yo, nazwi kaka kindumba na bacamarade. Yo otambola na bango, bango atan papa azalaki, yo koka otambola na moto abongo, oka otambola na ye te. Ye sikoyo alakisaka nini yango? Aomona mpe bie mongongo yango eza nango katakata. Makambo moto alobi boye. Mama naka mamaka. Nzambe na nguya, kokufela mobali ya pasi na moto nyonso, ata famille ya mobali, ata famille ya mwasi, akolobela oka kindumba. Camarade oyo yanga o ngai nalongolaki elamba na nzoto nga, napesi alata, aofinga mpo na jalousie. Nga nakolisi bano yanga, bano yanga. Ozali wapi? Tokokanaka ndenge na yo, topesanaka mbote ndenge na yo. Nzambe na nguya, liwa mobali na nga ekokisi nga na bapauvre. Nzambe akomi kofinga bana na nga, moto nga nakomisaki ye, nazolesa ye, nazopesa babiloko. Nzambe na nguya. Mama, koloba boye te. Ntango napekisaki yo ye na baki aza moninga mabe oyokaka te. Bakamaradi bolukaka ti. Bakamaradi bolukaka omoni e ekokweyisa kutu yo mesana kokwea. Nayebaka kosilika na yo na miso, kasi longola kanda. Gouverneur Diambwana. Nasi nawa lisekwi na ngai na maboko na yo, loba liloba moko ebikisa ngai Fani. ADT Alphonse Magbolo Sonima Musique. Image etikala na bongo na ngai ye. Aka ya mushwale osalaki. Tati. Tati. Omona biso oleka, yo omoni biso te. Problème. Omonake mokili eza moke lokola yo olingaki kolinga mobali na ngai olingaki deja rankine na bino oyebi esoko notie malamu na kati ya maboko na yo. Rankine ya nini? Eza likambo ya ngolu. Asi abali nga asi apesi nga mbongo. Nakoma likambo. Nzambe na nguya ebatelaka me bakufela mibali lokola ngai Nzambe na bomo elikela ah moninga. Esengo yango wana ezaka ya bozwi po moto aza bozwi esengo modele wana azalaka na yango ya koloba te na sheri vanda te olie yo ovandisa nga mpo ozovandisa nga te olobi yo vanda mokolo. Nga naza na esengo parce que nauti kolota ndoto ya nani nzembo wana na ndoto. Nzembo oyo? Eh, bozwi elotaka bandoto ebele. Omona ozolota kaka ovandi ozalaki na mboka moko boye, mbongo etondi ndako. Bozwi ndenge elotisa. Mais boni bien hein? Bien. Merci. Champagne eza te. Po soki ndako eza na bozwi biloko nyonso ezanga nango te. Na na besoin ya champagne. Mama Kambo, biso mbale tokoli esika moko, tomesani makasi. Mais namoni obandi ko exagérer. Comment? Il faut komitia na place na yo. Il faut komitia ki okomi na âge moko ke. Il faut ozala na mayele oyo Nzambe aopeso. Comment yo okomi soki nga nalobelaka yo na kati ya motema na nga mpo nalobela yo parce que nakomi nga ntango ata ndeko na nga moko nalobelaka. Ozoyoka nga ata mokolo moko te naloba, mais yo nazoloba moke okomi oloba bozwi na yo bozwi. Nga namoni lokola ebandi kokoma jalousie okoma parce que bana oyo nga baza bana ya yo lelo soki nga naza tata na nzela bakosombela mpe ata elamba. Mais nga namoni lokola okomi kotiola nga o bozwi bozwi, pesa nga champagne. So osengi champagne omela, so osengi eloko te ozwaka, ozwa biloko na congélateur ozwa nini yango mama boni boye oya osabola nga modele oya boye nini yango? Te moninga soki azoloba no likambo eza réalité, eza litio te. Nga nde nazomona linga yo lokola obimaka te, ovandi kaka bozwi na ndako oyo ezoleka parci par là oyebi te. Nayaki mpo nayebisa opesa mwana Pierrette conseil. Mais non, c'est trop. Bima! Yo okanisaki obengi nga na telefone, obengi mwana nga mpo osasa. Oyebi ke sikoyo nayebi ke ozoya na karate moko ya motema mabe mpo na bana na nga. Na regrete mpenza yo otema makambo. Bima, bima na bana nga te, jamais ekoki kosalema, parce que nga naza mama moto naboti bana wana, nga nde moto nayokaki mpasi ya kobota, nga nde naobomba bana nga naza mabele, bana bazanga tata. Tikaka, bima, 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 bima. Ah! Nzambe na nguya, merci, olakisi nga moto toliaka netamela nzoka ya Nzambe motema mpe na bana. Ah Seigneur! Koya lisusu te! Nani? Bonjour. Maman, kiti aza te? Si, moni mwa kiti ezosala. Yo nalobi na ovanda. Ah, mais maman, kiti aza te? Nalobi vanda avec respect, c'est pas comme ça. Bon, mais omoni eza nango likambo mosusu ya kowuta wati nde namoni Dicaprio ya kotia mpo omona nga Dicaprio nayendi kuna oluka piepi. Oza famille ya mobali na ngai te. Naza nayebi makambo wana te, mere nga naye koluka nde piepi aya mpo wana aza petit na nga, tobeta mwa bacope banini, donc tala kaka, mais aza te loka. Yo vanda, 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 eh, vanda. Naza kopese, naza makambo ebele, bakope ebele, piepi. Pipi nde nani? Mais tantine wana wana nzoto miki wana ti piepi. Miso ya ndako. Ah, misi. Ye wana mere. Batindi yo. Hein? Batindi yo. Na ba age oyo mpena mere batindaka kaka ti lelo. Mona ye nde ana luka piepi. Aza petit na nga masolo na obeta masolo. Mere okosepela. Yo. Ah, mais. Yo. Ngai mama. Oh manguya mama mono na Pierrite obitala nguya ye. Nguya mama Jise Songwe na sape boni tata yo talaka mwa mpo nde mayanga oyo mama mbisi oyo ya moke oyo ya mikuwa moye nalia te, me nayebi te tata yo nde okufi otindi oyo e nas yo mame. Ay, bima, bima, bima. Mere bena zozonga na ndenge léger, mere tanga. Yo bima yo. Mere ta nga naza na bato ebele nayebani, mere na ngai naye nde awa mpona koluka piepie, donc mere lelo soki nga na jui mwana bino wana nakosala epo azala mere na mama. Kende, kende, bima, bima, bima. Mama na yo koluka ye te. Nalobi na yo bima. Kasi na ngai mere na ngai wana aza petit na ngai, soki ozotinga nga boye mere okobare ngai, nakokuka te so namoni ye te mere. Mere na ngai, mere tala, mere omoni nde eza boyeko nga Dicaprio na naye na sérieux, so nazalaki petit moko boye naza koyengayenga partout, me nga nakota te te. Mere somo nakoti boye seke. Nalobi banda. Ah. Nalobi yo, nalobi yo oza mwana nga na boti lokwa Pierrette. Pierrette aza ya na yo ti, hein papa? Tala ngai nde naboti bino. Pierrette naboteka bango mibale, ye na Paomi oyo aza nzoto lokola Nina. Oyebi mpe ta mosusu papa moto atindi yo te. Mama mere nango ozomona nde naza boye, nayebi te soki ozocomprendre ngai te mere, nayebi te so nalala mere na ngai ata mosusu, nayebi so naloba mais. Petit wana bibi wana mene aza petit na ngai naolinga petit na otyela memoire na ngai naolala te butu mobimba mama na ngai mene na ngai mais omoni eza boye ko mene donc cede kaka ozo comprendre mene otikeli nga petit wana mene ta ngai nakosala bino makambo minene omongani naza boye ko mene DiCaprio nde azali awa mere kozwa ye moke oyo te kotala. Donc petit wana nga nalingi ye mama na bolingo ya Nzambe, na bolingo ya Nzambe oyo asala likolo na se. Mere nayebi te so nayebi libanda me nangulumi bato ya mokili bamona me namona te misu tenda papa bimana. Ba prix ezalaka bien, hein? Tozali oyo dika yaka DiCaprio, parking oyo babenga yango nini? Parking de la Liberté. Donc awa moto nyonso oza na droit ya koya kosomba. Donc ba prix ezalaka bien awa. Awa nde bi donc awa nde vi awa nde vi ezali awa. Yo moni nga na memi awa pamba ya kotala oyo Mercedes, donc oyo misiki mpena. Mercedes ezali mpona bato oyo batekaka makelele, tout ça, nalingi yango te. Donc ive tika. Yango oyo. Bazali baza wapi? Biro eza wapi? Bata biro. Bata biro bazoya. Tika kokoma. Oya papa, papa, grand prix. Dola. Ah, moto na ngai, tika tika koloba boye. Bozo nalingi te botraine lisusu awa, nalingi bozonga libela comme ça makambo yo ese bokende osepela. Nakozwa na moko oyo kaka 100. Wana 100 000 francs congolais ou bien 100 000 dollars? 100 000 dollars, ayebi ngai te. Tika, yebisa ye. Tala mpe oyo otelemi oyo, donc Naza na mokusa ya mbongo, ezosala nga. Omoni yaza vite, donc akopesa oyo 100 000 wana. Ngai. 45 000 dollars. Oyo combien? 45 45 000. Bongo moke boye. Omoni awa moins cher. Mpo na oyo. Ah, poro, poro, poro ya komema biso. Ah, via wapi? Grand prêtre. Oyo pala makambo nayebisaki yo yango oyo. Donc awa nde bisika mpena donc makambo esalaka. Privé na nga William Saela. Ve wana mpena donc soki alinaki omaki na bike. Petit DiCaprio. Zola niko naleki na bisika wana. Matina bakarte yawa. Kanga portier to toleka. Chauffeur, meka ngo via mona pene. Nayoka na ba son. Ah, vie, vie. Automatique. Ah, bongo, ah, bozala bongo kilenge. Ah, bongo, bongo. Ah, nga naza na mbongo, eh. Mais ozomona ozomona makambo yango grand prêtre, ozomona makambo parking de la liberté, makambo ezosala biso. Ah! Awa kita tomeka biso ya vie, tomeka ya yo. Bazomona yango. C'est silencieux. Il n'y a pas de bruit dans la voiture. Oh. Dika. Ah, grand prêtre, moi scandale ezala combien? Grand prêtre. Ah, Suzuki. Isuzu. Isuzu, Isuzu. Ça peut automatique. Automatique osakana te. Dika. Grand prêtre, moko na yo mpena kilengi. Yo kokota te. Ah, grand prêtre. Grand prêtre, ozomona makambo yango nga nayebisaka yo. Ozomona. Ah, ngaye. Babiloko ya boye bongo Justin Songo. Ah. Atikaka babiloko ya boye. Ah, oui. Ah. Nga nakomata kaka boye tokei papa. Ah, mbongo. Ah, ah, tala biso bata mbongo na change na change nga na change nga na mutu yango. Bino nyonso bozawa bokomata motuka, nga na kofuta mbongo te. Bomoni, ah, grand prêtre, makambo nga nayebisaka yo. Tala pili vie wana William Sahel azwaka azwa mayele mpo nga na mema ye bisika boye. Ah, obi oziele mili awa ve ezoboma bato. Parking de la liberté. Ah, na 11e rue Limete. Wana kiti na ndako okende ozwa la oya kopesela yango bango awa. Na ndako te, na ndako te, kaka awa. Kende na palais, kende ozwa la yaka nango, topesa bango kaka awa. Parking esali yo cadeau, eloko moko yango wana. Oyo. Opele wana mpona batravaillere na yo ya cuisine. Opele oyo, ah? Opele wana. Kitoko. Ndenge Ah, ngai yango babiloko ya boye makambo ya babiloko ya boye makambo te bazalaka wapi? Batalwada oza wapi? Eza rare parking epesa cadeau na motu parking de la liberté. Beros. Apport Alfie. D'accord. Apport Alfie. Ok, c'est bon. Location banini? Yo moto aluka kaka location, ozofinga liboma. Tala bato misusu. Ah, nga na ocomprendre bino te. Ah. Oh, peti na nga DiCaprio. Oh, yo so liboma nini peti ozokima? Nini? Namoni ye. Oh, nini yango? Grand prêtre, grand prêtre, grand prêtre ya kotala. Ah, oya koluka nini? Ah, oya ya yaka te. Yaka, grand prêtre, omoni kari wana bapesi biso mpo na cadeau, ah? Yaka, yaka, ozobanga. Peti yo nga na biso nga tala yo nga na banga makambo na bino te. Ozo comprendre yo eloko nini oyebisa nga prêtre prêtre wapi? Boye na terrain eloko moko nazomona te. Ozo comprendre? Eh, to bino esika nyonso nga na kotia makolo bino mpe boya. Yo ozolanda aye koluwe kare ya location. Yokeba naye koluwe kare te, mais naye kotala marke ya kare, bamarke ya kare ezoya kuna na bacontener. Yo kobanga te nga na na vie ya kanda ya danger. Tokeseni. Ba grand prêtre bakeseni. Omoni awa ngo po baconfirme okoya kopeye kare soko soki na molongo oyo te. Est-ce oyebi ke soki toza na parking nini awa? Awa eza 11e mairie, parking de la liberté. Bino bokolengisa nga na eloko moko te. Pietika kumaka mwana yo nga nayebisako vie oza na rien, ozo comprendre? Mbongo nasalaka eloko te. Tika bolexelaire na ye naza kuna te. Yo ozo comprendre te, ba EVUD privé wana azali ve moko boye, donc aza mokonzi ya Union européenne. Privé wana asalaka lelo mpo DiCaprio azala yo wana soki na kini tokweyaka kaka awa na Limete 11e mairie, esika totoka mwa bakare mwa bien, totoka totambola. Ndenge yaka ozo comprendre bilongi esanole kwanza sato na degré ya kanda peti na ngai. Elongi na yo kokona kara bien wana. Ah, peti awa na liberté soko danse cet élément telepa te oza te ya bino vie aza na bambongo te, ngai naza na bavie bana balaka danger. Vie na ngai ndakilipe Alfred aza na mbongo na degré ya kosakana te. Yokanisi eloko nini yo koexplike ngai mpe bavie na yo beti atindi combien de mituka ba 626 ezoya ebongo oyo eza na conteneur ya koloba te. Ozo comprendre mpe nanga peti? Nga nayebi ve wana. Ah, ozo comprendre ve wana aza moto ya badiama, aza moto ya banini. Oyebi yango yo moko, ozo comprendre nakokontrolaka na bavie na bino te. Ozo comprendre? Mona boroko soki otuni bango bayebisa kupe te, babakiseli biso moko, ozo comprendre? Omoni nde eza na bato bazokwanza santa, bazali bato baza na idéologie ya makambo etali masolo ya mbongo bazali. Ozo comprendre vie na ngai, ozomona ke non, empereur Kisongo deux fois te na degré ya moke te, moto aza na idéologie afanda lokola basha mashiko bafandasa idéologie. Peti eloko nini yo kobengela yango? Oyebisa ngai yo bamimi bakomi bafandisi idéologie na tala le pire ser na ngai ser oyo mpena donc oyo abongi na makambo nyonso, Nathalie Masamba, pire ser wana donc ye nde mbongo. Wana aza ser Nathalie Masamba. Akoma mona ba Nathalie Masamba, basheri baza na bamikili, bamoni baza na direction ya tikotal, me ngai nandimi te koyo koyeba na Banathalie Masamba. Peti na ngai fanda peti. Omoni mbongo te, ngai mbongo sikolingi todiscute. te obengi mpe na bino soki oza na mbongo tomonani awa talaka na mwana famille mabota yo okende kolanda Ya kotala ngai nde naomata biso toza na estela mokonzi bayaka bafandisa idologie na ndenge ya kala bakuanza satan na ndenge ya misike. Ah, chérie. Ah, c'est mec. Papa, boni. Ndeni ozomonana te boye? Nazonana. Eh. Papa boni. Te ça va, ça va. Ça va. Kimia eza makasi mama. Kimia eza Nazokende ko. po fo tokutana lelo na président de la République. Eh. Oui, ba dossier ezoleka wana nga moto aza na base mpena donc fo napesa président ya République. Ba papier wana eza ya pamba te. eh. Moi j'ai étudié. Eh. Papa. Ya solo mpenza makambo. Tu mais oui, nde na boye naoke kuta. Oui. Oui mon amour. Tu n'es pas encore parti? Pas encore chérie. J'ai rencontré Pierrette ici. Semeki obangani. Tosola nde na talaka ye. Tosola na semeki na ngai. Tina otuna na ba pourquoi ba nini nyonso nde nini. Moto bongwani eh. Kimia eza hein. Kimia ko moto. Chérie nga na pitié po funa kutana na président de la République lelo. Eh. Onga Le président Joseph. Hein. Ah, oyebi te. Moto stabilité. Fongola. Moto stabilité makasi. Ah, vie ezalaka bongo te yaya. Tala yo. Eh. Ezalaka bongo te, elio tokozala selo mpe tokomata. Ezalaka bongo te. Masa. Ba propre. Teke na ovana yaka nanu. Masa obongi eh. Sinon te masa ça va. Pierrette, c'est quoi ça? Te masa obongi. Ah. Yaya pesa quelque chose. Otanga bien moto. Chile. Omoni vi bazwango na baventure te. Oyebi ke master nga wana dadi nga mona moni eza ko likambo babeteli ngai te. Po ntango na oya boye nga mona moni ye mpenza komi na bacar aobima na car vi ba ah, tika no baventure yo nde makambo nyonso olinga ozwango kaka na yele yoka nga nono oloba na oti moninga banda otanga bapapier na ndo amoni avandi boye bu afungoli papier aotanga ere moto banda obukana na bario mais résultat emonani. Mais Adamas te. Ah, yo mpe landa ah, yo mpe mabe na yoka badamas yango ozomema waka na baloyenge yo mpe luka oyeba bapapier wana ezalaki nini mpo yo mpo otanga epesa mpe baboule mpo yo mpo okóma neti ye yo mo ozomona talaka moto akangama na ye mpenza na vrai boule ye wana. Merci. Nayoki conseil na yo. Donc eloko ezotinda nga nabanda kobeta pemi, nabanda kokalikilaka 1 plus 1 égale so combien, nayebi cheval te, nayebi esika ba cheval baokima te malgré navanda na mikili, donc nakoma nanga kobetaka pemi ba jeu moko boye ya balar tala. Mikili wana nde Yoka, koboma yo. boyoka naye na biso boye na na dernier de kora mpo na si na kope babwaki nanga bankanda moko boye. Ozo comprendre hein? Nakobeta pemi te, nazonga mikili koto na koti, nayebi ke esimba. Donc wana fin. Ozo baye baye boye. Kolembaka te bafere oyo ezalaka nango kaka ndenge oyo kaka nde ozomona yango elaka boye. Libala oyo ebandaka na baserie ozomona yango ezokende ndenge wana kosila na yango elaka misiki. Naloba yango maître Poitonga balokoti nasali seki ebunga mpe nasali seki. Ozokomprendre donc oyo ozomona ezobanda nango boye ekendaka mpe omona ekende ngongango. Zala calme. So nalongoli yo place otravaillaka. Eza kaka potala kaka mpona patron na bino akrelo ba problème te so bani yango nayeno awa. Nayeno awa mpo navandi na bana mai talaka nde bana mai bavandi nyonso mono ba pretre kaka neti nga mo mpe pretre pretre bavandi. Zala posé, osala ba pepele. Oh papa, osanga de matin. Zala posé. Soko na na osimbo pe na poso ko matalaka na mta ba 4 saisons. So natali babisala nga ta mosusu yoka bo yo babwakaka yo kutu te yo kutu jamais babwaka oyo mabanga na mona mabanga boyaka ya genre ozo comprendre nga otalaka déjà masa na nga oyo tozalaka nde na palais moko empereur kisongo ya oyokaka e wana oyokaka e ozo comprendre osi lokola hermaine kaba wana mpe oyokaka e osi lokola mare oyo do aleki bamare et tout wivine songo wana mpe oyokaka ozwi achille mave wana mpe oyokaka to bango tona babwakaka bango kutu donc nanga kutu nanga tobwakaka bango sikoyo tozi bamai bapretre oyo bavandi ya bango to babwaki bango ozala pose osala oyo nakoso mpena bandeko. Mais Achille, ça va? Eh, Njuzu Kitsumina! Tapi rouge, masa yoko mi misiki yo. Ça va mademoiselle, madame ou mademoiselle? Mademoiselle. Nauti koluka kuna namoni yo te. Yango nabi bon napeta mwa petit tour awa namoni yo awa. Nazalaki wana te, mais omoni kaka mare lokola travaillaka place wana. Bon, mpoka azwa baproblème na patron na ye te. Bon, yango natikaki wana biso awa lokola tobali na bana mai botalaka ekilimu ezali awa oyo. Écoutez, nga naza motu ya art zenga mvula esika masolo ezali mosusu kitome nazangaka te. Oyebi bango? C'est clair. D'abord, un, quand j'étais en France, j'ai rencontré beaucoup à Bongo. Nasololaki ne mingi puisque ye bateme apesaka ezalaka edikaka toujours masse. Oyebi eloko moko toloba mikolo, oyebi eloko moko tolobisa mikolo. J'ai entendu faux motu. Ngai naona aza faux motu. Non, naza na bamama mosusu marke nazwaka, mais d'abord ngai natangaka mingi balivre ebike ye azwaki ye totangaki nde lere ngai nasilisi bango balandaki biso na nsima. Ouais. Ye bazalaka moto atanga ebele, bazalaka Zenga Mvula. Est-ce que tu connaissais Arc Zenga Mvula? Oyebi yango? Mais faut poser la question. Et pas Non, naza na question à poser. Maman, excusez nga. Permettre biso moni. Oyo ozomona poto mama tovanda na ye kaka classe. Biso tokende libanga ye classe. Donc ndenge aza na mboka bato mpe atanga. Je vais savoir maman. Excusez nga. Vérité mosusu balobi eyedaka. Ate koboma yo loba yango po ekosalisa. Je vais savoir mon frère. Mais pourquoi ozozala na basi ebele? Question ozotuna nga yango wana. En tout cas, soki na réponse wana, je ne sais pas pourquoi tozozala nga na yo basi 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 basi. Au juste c'est quoi? Nayebisa yo sikoyo, un elengaki sasa yango wana moi na poto to na poto talakaka bon oti libanga oye mare ana pale oti libanga oye mare ana pale bona sasa sikoyo mwa monde ya distraction quoi. Et en plus de cela, wapi bak? Donc finalement ozo contrôle nga makambo ebele, ozokoya makambo na ngai. Naza biso ke ngai naza moto azenga mvula place basola kitoko eza ngai nsusu kitomi naza tala ti. Ce n'est que le commencement, ce n'est que le début. Namoni ochange, namoni okomi na sapato. Tala ngai. Namoni okomi na sapato. Et puis soki nafongoli na kati okosusumuka. Make naza moto ya makambo wana te, mais nafongoli otala. Ye na molongo ya forme azala na ye te. Ye azalaka moto ya uniforme bleu blanc ya poto sikoyo. Mwa cartable ye na lipeka. Tu sais que oyebi ke mbula ekokobeta soki oza na mbongo na to polo konyokama te. Okokopola okoti na ville, pesa ngo, pesa ngo, pesa ngo. Yango oyo ozali. C'est clair. Okomi sikoyo. Mais c'est clair, ce n'est que le commencement, le début. Excusez-moi, na poser na bana. C'est la yebisi. Maman, un conseil. Hein? Mema boya. Papa, s'il vous plaît, nasola. Oloba nanga makambo ekomo baese nga déjà. Mais ashi yo mozo mona tikisa quand même dignité. C'est pas dit que soki outi Europe faut bana kosakana sakana na. Na c'est vrai. Bango mo baoya ponga na osalela kombo. Nga naosalela kombo na nga talaka mikilise so bamoni nga bamoni mwa présence bamoni mwa aisance bango bazoya nayebi so. Nga ndenge nazokende kotanga ba journaux par-ci par-là gaye. Eh mais yo te omoni tozolia te. Nayebi so biloko tu tolelo semaine nasombi te. Chaque mwana mwasi azoya kotalanga na kitunga euti epai ya mama na bango. Mpo nini mpo kanga na nanga. Mama ngo ozomela nini? Bapesa yo mibale batia na kombo na. Yo somi bien. C'est clair, ce n'est que le commencement. Le commencement ya nini? Biso bato ya ba arc zenga mvula place masolo ezalaka. Papa pesanga bien. Susu kitomina. Bien. Osombi bien. Tala turbo. Oyo bazolala awa baleki ya. Allo, allo. Rama, Arabie Saoudite. Donc DiCaprio. Yaya, tala kobukana te, kolalalala te mpo bakosote baleki yo na ntongo eza lokola moto alalilali na ntongo azolala ti 10 moto abimaka 6 heures akosote yo aleki. Tika mama eza mama kofingana te na ntongo esiki yo nde vie ezali. Ndeko na ngai, omoni bisika oza wana mpena vie eza te. Vie eza te, donc bisika ngai nazali pinde ezali. Po grand prêtre aza na lar, basabuka maseke, donc sala mpena kaka lokola ntaba mpena donc bakangi yo batie yo na saki yaka. Yaka na deuxième rue. Ozo comprendre? Oya na deuxième rue à parking. Obi parking na deuxième rue te. Est-ce que na, na deuxième rue parking mosusu ezali? Ah, na, oyebi parking yango te? Na parking la référence na deuxième rue wana. Ah, donc vie na nga kutu William Sahela donc auti obenga personne ayabi ke non tondela nga mpe mosusu. Ah, sikoyo ya deuxième rue nde fin hein? Ndeko yaka kobuka maseke masa buka maseke buka ndeko na ngai vinde eza awa ndeko eh? Olala. Ndeko kolalalala te, lamuka. Sutukumuka. Bandeko na tongo te ndeko po mbongo nde eyeli yo. Sala rapide rapide. Mosala site nga naza na deuxième rue. Soit tala zwa express ah ngai. Kolala te ngai. Yaka na express rapide, sala rapide. Ba unité kutu ezosila boye. Ah, mpe na nga Nzambe, William, William Saela mpe na ve wana ah ve ve DiCaprio ve ah ve wa ah ve na ngai bino na ve jise songo makambo osala ngai ve ah tokoyebana jour ve ah tala maso azolalala ere yango yango oyo te ntongo esi etani ya soko bima oluka. DiCaprio nzeta lipela. Ntango oza DiCaprio ezala pose bia koyamba yo tozele awa mpe aza baza wana bapose kosenga mpo kozala kuna makambo nzambe na nga babimi bokomo basalaka DiCaprio bateti basheri nga bamomi eti contact soki nayebaki koyokangamaka na bango ona comprendre sikoyo. Oyebi eloko oyo moto ayebisaki ngongo nani? Oyebi nani pire mpe na ngai makelele mpe na ngai ajouer bongo pere na pere wana mpena ye mpena na kini aluka DiCaprio abi mwa peti oyo kozwa babiloko na ye masolo ngo yango ozomona etieni mondele nubi bazosala. Ya omoni cheche oyo naza eza na kati ozomona masione te. Keba na kobese na pese yango yango ata ndeko kiteta pamba tobanda kotia aza misiki aza na baidéologie ya bavie na yo olobaki wana justice. Kaka be wana aza misiki. Mama na ngai yoka motuka nene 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 nene. Aza na kati. Ana kati. Ah, ozosala bazomona otude makambo. Akoloba te. Ti akoloba te. Kiba na kosuba vie aza na kati. Akoloba te. Akoloba te aka. Ah, grand prêtre. Bima po esala nga mwa sebo. Bima po sepelisa mwa petit na yo. Ah, grand prêtre. Yonde. Nayesaka bango yonde. Prêtre na idéologie ya kanda bamvwata ya solo mpena na idéologie ya bana Nzambe. Yebaka, yebaka petit. Oyebi ye? Ah, petit impoli, telema, telema petit, telema, telema, telema. Oyebi yo sikoyo, tala. Banda lelo yebisa bango guerre ebandi. La guerre a commencé. Bana Lunda na bana Nord, bana Poto. Guerre ebandi. Soki babandi kolia Thomson na Ndunda te bitekutekiupeki na kolongwa na mboka oyo. Ve bakoka yo te. Bakoka te. Ba prêtre nga moko namoni yango. Ba présence ya biloko boye. Petit Dika ayebisi yo déjà. De ekoti na matabishi moko boye. Ve na confirmer pena yo na ba idéologie ya danger. Bon. Yo soki okangami na ye nde kobonga. Soki otiki bango. Yango wana ve nalandi ye. Ye aza nzeta lipela. Bon. Kana eza te. Yoka basekuda lenga. Yoka nzoto arsha ba vppu. Des fois te moto afandisa idéologie. Yonde. Nga nayebisaka bango. Bakoka te. Oh là là. Oh là là. Eh, DiCaprio. Oh là. Eh, bato ya yekuyekule. Ok, ok. Oh, oh. Ah, baby Lema. Petit yo. Nabini deja bino. Ah, esili, esili, ekoki boye. Nalingi lelo, à partir ya lelo komona esu etika te. Po esprit na nga. Ozomonisa nga yo na bana ya poto. Nga azala na posa ya passeport te, kaka mukanda laisser passer kota kota Luanda bima. Ah, donc elingi pesa mwa 20 000 mais namoni ngai yo kasi te okosa petit esprit na verre oyo oyiba nga la te ah. Bunga petit na fanda na ye ti lere makambo ekobonga yo fanda na korekipere ata mikolo moko boye yo lelo bunga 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 kota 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 obeta masolo ya ndenge mosusu me oyo ya boye te ocomprendre pese pese mwa 50 50 200 Grand prêtre. Ozwa 150. Pese mwa 150. Ata 200 kozwa. Ah, eh, grand. Mm, yo nde mwana etanga bango yo. Ah, mwana moke kaka mikolo. Yo oza pena leki. Tosala bango ya Ah, ve azotika mpenza mazikare mazikare eh, ve namoni ozosala mo babiloko wana alakisa yo ve kwanza munova kiki mabukusa tu partout kwanza munova kiki mabukusa ekisandola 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 ve kitala mo ah ve sikoyo bina sikoyo ebimi sikoyo nga nalakisaki yo te ve seke limati libola oh. Se, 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 olala, se telema, telema, olala, ah, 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 olala, eh, benda, be, ah, be, be, yonde, be, donc, yonde, pelanga, yonde, donc, yonde, yonde, ya ba prêtre, comprendre, yo silisi ba prêtre, mais tokota toleka, ba prêtre, ah, ngai, tokobina kobokolaka lokamona kiza, ngai mamonaka mokolo na ye, ngai, ah, te po okomi na nzoto ya mwana moko ondire mwa elenge moko bauti sokole na miliki, ondire mwa bebe oyo basokolaka ye, bamelisaka ye mpe na Tala ndenge nalati omoni yango. Babeti te ibas. Yande, yande be ya. Nalelaka ne ya be. Wala miga ingila pasi koso kilumbu na bwala munzenza mutatubila nani sepelisa molimo ya basali na yo balelie lelie lelie Wala miga ingila pasi koso kilumbu na bwala munzenza mutatubila nani sepelisa molimo ya basali na yo balelie lelie lelie Kudya pasi mai kusumba Angola Kudya pasi mai kusumba Kinshasa Ngefili kungifa ngeshidala pasie Ngefili kungifa ngeshidala pasie ma Kulumuka Yesu kwisa kusalisa beto oh. Yesu kili na ntwala na betu Yesu kili na ntwala na betu Makafwidi lufwa ye mwana galenge Mwilai ukali bimbu Masoliso imapanji yami Makasendili mulonga Yoyo Ukipesa ndi babima nyonso Ukipesa ndi babima nyonso Akibula kelo ya ntima na ngetata Kangula ya kota yandi mutu kuza banjile Ngeta bwana tipuluve Yoyo Makabebi shili mashiku lya mude Mashiku manini lufa Makasalili kuna mukulusu Mwana nzambi ulungeye Yoyo. Mwa basoda moke tubaka na bo kwenda gauche à droite bokibuyaka ve Yesu tubakima mosi ndinga na ngeke na ngolo ndinga kufutu musaka Lazalo na dibulu. Aussi longtemps que tu vivras, nous vivrons nous aussi. Soleil levant, la foi, l'amour, l'espoir. Tu nous as donné, toi le gardien de nos.